L'air est grave. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné, les commentaires ont sonné. L'air est grave, l'air est grave. Bokoto, bokoto. Bokoto, bokoto, bokoto. Bokoto. L'air est grave, l'air est grave. Ya lora sokoko e sokoko. Naika na goma, naika na goma. Na opesa babeba ntangwa goma. Naika na goma o ya lora sokoko iwapio. O iwapio, o iwapio. O iwapio, o iwapio. Bokoto, bokoto, bokoto. Bokoto, bokoto, Rossi et Rossi de Panama, bokoto, Didier Luca ou bokoto, Cédric Nsonani, bokota, oh, Tsonsani, Cédric et bokota, Junior et Tungana, Las Vegas et bokota, oh, grâce tende, bokota, bokoto, bokoto, Minushani, Landu, bokoto, Minushalandu, bokoto, Elodie FF en Hamburg et Bokoto. Cédric et Mupemba Bokoto. Golf Gizola, la machine à voter dégâts matériels et Kotoko. Guy Malela, les presse de la ville et Kotoko. Kotoko et Dani Colom Noir et Akotio. Akotio, Ode Flair, Akotio, Grastendeo. Juliette, Juliette, la gracieuse à côté. Emmanuel est mignon, Moulenda à côté. Bokoto, bokoto, l'air est grave. Bokoto, papa Richard Mouye, j'ai koto koe. Mangez Mase, papa Soliso, Richard Mouye, j'ai koto. Mama Olive, l'embe koto koe. Mama Olive, mama Ebana kota e. Anderson et Imbi Kota, Kai Anderson et Imbi Kota, Klet Kabe à Corino Kota, Amos Mbayo Bokoto, Bokoto Makambwe Indi, Nesma Kedi Diataba ou Apara Jonathan Kotoko, Nagle Webwe Kota, Kao Jean-Marie Chizainga Kota, Jinyo Chizainga Kota, Kota, Kota Bokoto, Monique Kinke Tonton Tuzae. Oh, Robert Ntsusa, Bokoto, Kopopise, Sunga, na Suisse, Koto. Elodie, FF, Hamburg, Kota, yo, Saint-Valois, Paris, 16e, Mafanda, Kaye, Papa, Mvandwe. Oh, yaya, Cédric, Mupemba, Tokotio, Fortina, Langana, Alexandra, Lukusa, Mama, Abdul, Kabwiku, Koto. Papi Mouteboué, Mama Erodi Botekoué, Koto, Zikri Kisala Aigle, Koto, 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 Bande Kobangai, David Loutete, Naibike Oina Line, Oye Ali Abino, wa dernier, wa suga, Boke Churangaye, on a copé Sabino Ben Sangoye, Na kope san tsangoe, papi muteboa yo kaka e. Morele, kersi kota e, mama e. Aaron e Israel e o. Aaron e Israel e o, Kelvini. Boya kokoto Florida mbunga e. David e Mombele kuna na Grese. Tipe biche mama e nzambe o. Mama e, Fortina langama e. Yé, lélé, rodi, beauté, kumama, oh. Ouais, l'air est grave, y'a l'aura, sokoko. Tango, to, ebisaka, bangoke. Place Vandome, et y'a mindele. Place Vandome, za, ebiso, bato, mwindo, te. Wala, ba, yemba, yango, papa, we, mbape, a son âme. Modoko, Gianfranco, Ferre. Na, pesio, raison, lelo, na, pesio, raison, eh. Sylvie Bila na pesi papa wemba rezo ayembaka. Place vando meketika la emindele. Modoko changfa kofe kanisa kanze mbo wana wapi.
Tango to ipsaka bango ke. Botika bandeko na biso aba mizise ba beta miziki bino o bakobeta te bakobete te. Tina suka bo ebi peso ki kongole bolbike yende. A décidé et comme a passé pour na atika pe alpe sabaninga na ye. Nzela ya kobeta o. Yango ana lelo tala mondele siko makambo ekomi grave. Information très importante yo kalongo o balobaki. Ba sous-estima ki ye balobi o fali moto. Ba kokipe nan o fali après ba kokipe tata wana. Ba zo benga ekutu. Jo sarira. Nyoko longorere. Donc, balobi tata wana toko kipe sima. Meloko babosa na ki ke lelo mondela. Beti loboko na mesa alobi ke no. Trop se trop. Po na minito yo komba eza edevya ki nzela. Komba oyo ya batwa mayele ezala ki bali pe o bazo kombate. Po na mboka na bangwe ke obeli boso ba kombata mayele bali. O ya bojoba ba kotisa ki bojoba mingi. Ba lingi te ba komi lokwa bango banzambe. Boye sa bango ba onto kuta na tabi so ba mizise to senga pardon so to salagi mabe ate baza nengwana. Ba pesi biso tina dati tina 2069 nde boko beta. Ba msu na 2080 wana ya licho. Metala mondele ninga alaka beti loboko na mesa. Ba konvoke prefet a Paris ba ibi siye yaka o s'explique na parlement française. Ba bime koma bino boko tika ba individi. Bato imboka na bango te ba kolonize bato awa. Balo wake bato wabeta miziki te so monango wapi. Bon, makambo bino bako kosa biso te. Omoni wa fami viole banani banani makambo nyo so ba argima bolo baki. Monsusu pona ba kombata maele za echolo. Po viole na Congo eyali. Bato bako kufa ba mor eyali wane za echolo bo kosi te. Me probleme yali nde revendikasyon na bino ke nandenga bo maele te. Eke nandenga ya intelektualizme. Kye na minito batwa maele bapesa makanisa bako bamsu bazo avion bazo ngagi sasa ope batika na poto obo estritire ango eke ndepe malamu po batumsu bako pe kwa adere na simanabino pe pona nini bo zuamboka bo kombatre. Bato bila ba kombata pe na mindu kite na violence te bali bato a demokrata solo lokwa pape eche ni tisekedi. A kombata toujours na pe epi na kimia tala lelo azwa kibokonzi. IDP se zwa kibokonzi. Pourquoi po ba kombata na pe. Époque ya rébellion des si la oh non bazoka mboka na mandoke eleka mondela lingango suste ndenge moko na komba komba fake kepe na nenga maramu do cela veut dire que ba mizise ba kobeta miziki bino boko mata boko pesa ba programme na bino boko pesa batu nouvelle ya mboka boko pesa batu tonga totika bino espace ata ya 20 minutes ata 20 minutes pour bozwa boloba bonga bandolo ba kobi combien de batu bonga bozwa combien de batu bolinga baza derrière bino. Ba marche moko pacifique. O eza penezo salama, ba tuwa umona penake no ya solo, mboka pene iboye bozo denonse makambo, bino bo denonsa kame. Na bisonyo so tuto koti na ba mizisi, engaza suelo kwa makasi. Me bino bo bike no, lelo na minito vye wana nyo kalongo, vye wana akobe tete. Bo, siko yobo tala lobi makambo salami. O yele kaki na konsa fali pupa kutu, eza lagi, na ngo penodo satike ipupa nenga beta tondisi plein. Soke ale kiba tika loko esalami na Belgique ya nyo kalongo. Na bo pete nyo so. Pe konser moko atangu nga sui motote atanzinzi alelite. Ba luki bo kechura nzoka nda okima po ba luka bango. Ba che bango na tip moko teorisme. Ba lobi ete makambo bango bako sala eze su revendikasyo te mebande ba teoriste o. Don lelo na minito ndenge ba oluka ben la den ndenge pe ba oluka bokechu. Ndenge ba oluka batu nyoso oyo basala mabe. Nzoka tango bako tumba mitu kwa baibite ke mondele YouTube e iloko mabe po aina makamu nyoso pe na ba imagine nyoso acha yango afandela yango. Tango bokechu otinda ba tumba babise moto aki pembeni na yae bakite e alaki nde infiltre ya mbila ya motakala mbila ya civil. Ako tambula na ako yoka nenga uloba. Kuna botumba, kuna bosarabo, kuna bosarabo. Me oye miteke, yosa ko komandite makambo, nzoka mbila hii pembeni na yo, shiko leona minito yo, bota la modelo kombezo si la penana ndenga mabe na ndenga salite po, mondela beti loboko na lomesa. Oa mikanda te monsu bako kende, ope bane mikanda, bako boto la bango be mikanda, po, bazonga na kisasa.
Leona minito nabato bana ba nationalité nabato ba bimaki ba réfugié ba kozwa bango ba nationalité pe ba koboto la bango bangunda la bango nyonso ba kokende na kisasa ba kojonga po mondela bi ba msusu ba kobeta pe prison ba ya ba 20 ans ya ba nipo terrorisme oh nyonso tango ba zio zali terroriste lelo yebake peni na yo ebandi ezoke nenete apre pe pe na vie ndebo mona ka condamné pe na dongi condamné de mort ndenge ba kondana na ba États-Unis ndenge ba beti loboko na lomesa pole ona minito ba yebake makambo oyo basalaki boko tumba mituka boko yebisa bato boko finga ba gromo ba bêtise komba yango na ko finga ba biloko ba mama bato ba papa ya bato ko kanga moto asale loko moko te bobosa ni komba eh o biso na ba sankara kala na kota kuna magdo yana ezana nini bomona pena ke balandi sankara ba kamata ba menase sankara sankara inani na histoire ya Congo. Aina ni na histoire ya Congo ayi motote mengai na zwa pe ba menace. Pourquoi? Parce que ngai na ni politicien. Ata kutu ba politicien ngo me boku ke na bango pe na be mayelete. Nenge papa tiseke da salaliti na ena nenga demokrasi ngo esali pe lelo lifuti na IDPS no. Boke na ngo na nenga mbo ya bata mayele. Siko liti na komba bato mayele tellement bazala ki me bato abojo baba kota ki ebele o ba eko baby salit na bango tala ndenge lelo makambu ekomi ebele bele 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 lelo na minito yo makambu yi mabe parce que préfet ya Paris o a ebite préfet na France kuna ba convoquer na parlement française ba tunye me komo koko ndi mabato ba yiku tu d'origine française te ba yata ba français te ba bato ba uti be kolo mususu bayemba la moko et puis kalande to baka ba voyou bato ba sala makamane ba yeba kana bikolo mususu ba yeba kango na bato bandibu ba yeba kango na bato mususu oyo oyo ba yibi penake bazare koni bato amobulu ya solo solo kongole oyena yo po la kisakaka grimace po kongole aine pe moto ashote aka moto a grimace apa bano ya ba kongo ba koli na ba poto po bango ba fandi penza bana mentalite ya bango kuna ya poto et puis baninga na bango pe ba fandi na bango basho oyo ya poto bali me kongolo auta kiki sasa ye olia dongo dongo na kongo ukamati oye oyo komo la kisho na poto obunda ni karateka ni jido osala pe lokote ata kutoa ipo sportif ango mesiko oya kaka kubundisa moninga na kongole eske mboka batonio sona ba misie to na bezo mboka bongate me to ina bezo mboka bonga to ina bezo mboka bonga tala siko lelo ya Lorenzo Coco Bokechura amona ni tena conseil ya Nyoka Longo na ya Zaiko na Belgique. Oya ebite na ko ebsabino Nyoka Longo lobi ya beta ki na Belgique. Bo abenga ki o to landana nu farira bongo Nyoka Rongere na Josarera to go joye be na Belgique na Bopetenyos. Na Belgique ba cheli bango pendako do o do moye ku to pusa ne ate. Po mbila wana loboko apamba ende santé angali sankara. Loboko apamba donc loko likofi na ye yi lokola donc bokechu premier mutu na yo monene sikoyo ende loboko ya mbila donc soko ba becho likofi ma papa donc okamati okeipo kufi donc yango lelo nazo ebisabino boye ke lelo komba esili place Vandome kotika na mindele nyoka longwa beti fali pupa beti et puis maman mbila bela beti pe na Swiss. Nzambe ya papa wemba nao kanisa ba mise nyoso ba kufi ba beti konsele kutute pona jaluzi ya batu oyo ba ye ba kangi bango pona nini swa diza ba somba bandaku swa diza ba botola bango basi swa diza jaluzi ka boye mal place po komba eza ba politisye te koma inde kombata ya ba mizisyen o ya mape makasi ya ngomo ni to deplora ki yango to bike ya ini ni makamboyo lero na minito yo nzambe ya papa wemba nzambe ya madilu system. Nzambe ya papa Tabulei. Nzambe ya yo papa Luambo. Nzambe ya Beti Masikini. Nzambe ya Pongolove. Nzambe ya Toma. Nzambe ya Yemoko. Nzambe ya Marimi Samo. Nzambe na ngai nzambe. Tozole la nzambe ya Vadio Mambenga o. Nzambe, nzambe. Toleli nzambe. Batonyo soba kufa bakenda nzambe pompolowa yo. Nzambe ya batonyo soye. Nzambe bimyombale o. Nzambe ya bimyombale o. Nzambe. Nzambe ya mabele olisio. Nzambe. Nzambe ya don kamilo e. Bato wabana mbonda o. Mabele olisio ya kae mawaye. Babebisi boiziki o. Mbonde kufyo nzambe o.
Nzambe ba miseno soba kenda o nzambe ba artiste comédien nzambe ba le mondial o nzambe mopepe nzambe nzambe mundweri o nzambe nzambe abatonyo soba kenda to pesi bino makila na bino imakasi tala lelo nde to botoli bango kumba donc nzoka boketura soki ibwagi batamaele bonga bosani kombe banana nango na Londres. Combien banda na pot n'est pas la bisouate au Belgique et France te pongamo na imo na poto. Combien bani na Londres. Soit qui bado à Londres boko talanga, et l'oka kosala siko, il n'est jamais trop tard, hein? Rien n'est perdu. Et l'oka kosala siko, combien banda na Londres, bino moko pe, bo bandelango boko bimana lone ramakasi, ba combattre à Londres bo sangana, ole na place, kamata ba benga la reine l'angrete, kaka na telephone boe brou, ba beti na bango na bopete. Bino moko bo sangana bolo banini no na minito to beta ba concert bo bengisa ba musicien ba ba beta ba concert bino moko ba organiser yango to kamata ba recette we ke kota 10% nenge fali pupa kamata pesi docteur na biso mukwete oyo nyo swazui mbongo na kamati ya pesi fali pupa tara mwana oyo maelele kaye farira akamata pesi 10% na ya concert pa docteur mukwete akamata pesi zumbongo na fondation na ye pona nini beni ba kamata susu ba sala makabu. Papa Josa nyo kalongo wa beti marga anniversaire ya Zaiko ome akamati mbongo ndambu akamati akotinda risusu. Donke yango wana tukamati torobi nini na minito bana Londres kombe bande pana bino. Eza trota ate po place vando meketika la mindele batu wakati bako kolonize tuti ni nation lelo basuki. Po soki tozeleka akombatazo kisa miziki jama kozongi sapo bakoma gilo lendo. Se komika no botaba ndeko na biso te baza ningo na misi pa kesho de miziki epi ba arogamo kona otomona te bango so babi a etikali a yango demokrasia ngo ya nini bino moko kondane bato me bino moko bolipe koyoka te peple lo baboboy la vie de peple nyoso bozana bezwa la ngote balobi la voix du peple c'est la voix de Dieu tala ninge nzambo to sambela likoro ba misie babuka mabolongo balobike no ba manga gagne ba sala ba tunyoso bokomi na kochula bango ba mizise ba kokufa na Kongo ba mizise ba betaka na bagoma ba bet bozo se kabiso po biso sali binoni po biso nde to iba kongolete monda pa bino komba na bino ya ba politiciens te me komba ya ba mizisien bobo mi miziki ya mboka ya lora sokoko chance ndenge ba koluka ba kombata wa ba tunyoso ba kimi chance yo kutyo na Angola. Tu vas to benga lo wa Lorenzo doa Lorenzo ya itepo talaga gato talaga to biga ya ruda sukoko ane na problem itepo ya mtu aidagi obeba tu me kombata ni oso ndeko ebike ndeko na kombata benga ero yo azesu nanda kuteba kimi ndeko kima pona minito mbila otambola obena foto ya moko moko bache yango partout don na minito yo vigi pirate po ba considere bango lokwa ba terroriste a wana mboka ya Congo. Baza ba théoriste baza ba toyo lelo onde baluka Ben Laden nenge ba koluka bokechu bokechu to ite siko soka na Zimbabwe soka kiwa pipo ko banga pe ko jonga Kongo po modelo ya fingi ba politiciens na ndenga mabe mwaye aya yaite me ya lo raso koko lelo na minito yo eloko izaya mabe pukwa ifo bana Londres bo banda komba binonde bozong sa miziki malamu penza na ndenga bosolo po miziki deje jongi nango. Me lokola bino bo banda mwa Sonia moke oleza pena kombe sili ndenge sileli mabebo e oleza pena ke batu babimi bozomona pena ke ba jeune ba comprendre ke ba kosa bango mingi ono biso po na mboka ba go bebisa ba education ba edika ba jeune ba bite ba jeune bino po mbongo nyoso ba ekozwa o ba kotindela bango papa Honoré Ngwanda tinda to kosa march atindi ona ni tinda atindi to ebi ba jeune nyoso biso ndato bima ba victime bana ya mboka babike no tala ndenge epoto ekufa. Obi ke lelo fali abeti ba restaurant combien ya ba congolais koti mbongo. Ba salon combien koti si mbongo. Et puis ba tu combien ba teka bilamba ba kota ba Turki, ba Chine ba kota ngope na France combien pe ba kamati ba teki pe ba zwi mbongo. Leo na minito ba activité zongi Tango boko lo ba ke no biso otinda ka ba mbongo na kisasa te, otindi mbongo na kisasa to otindi ne mbongo na famina na bino. Kokosa tepo yo tinda mbongo tena kisasote, mbongo mweke na waka ningo na bolesa shege, mbongo weke beni, otinda mbongo te. Tabolo wako unu abiso ba diaspora toko tinda mbongo toko, wii ya mboka na bino, otindi na famina bino pwame yu wapi. Iyo moto tini mbongo na famina bino, probleme yu wapi, yoka matoka ngamizi sabeta, tepo tini mbongo ipa mama na bino. Ei normalete.
Lelo na minito yo bo yebake, makambo yo bo kechura, ako luka, ekomi grave. Bako luka ye, lelo na minito porte dispari, ako mona nate. Nga bana bo kechuba, benga babipa Sankara. Eske yo yebani atena bakonji moko te ya France, yo lokolo bota na France. Oyeba o benga ta, na nenge nga bi probleme, komi awa mwana, papa na bino ake nango mabe, po. Lelo ba videonyo stotako sala, to yebite yuchi, belo welongu ake haite. Meme nge misona ko sala wa, etika lipe elibela. Nenge pe ba menace nyoso bo sala bato tikala libela siko mbila ako kamata nini ako zo ba video nyoso o kombata sala ya ba menace na bato nyoso ba menace de mort ba kamunyoso na ba act nyoso de barbarie pe biloko nyoso ya mabe ya voyou ba kamati nyoso ba zuyango siko nenge mbila zuyango lelo e union européenne interpellé po ba act nyoso criminel bo kamata na gare de Lyon. Botumba ba pine ba tso botali ba image mboka ya binote me mboka pe ata sonite papa boyo kata soni mboka ya binote boka mataboko ne kotumba botumba mboka ba tumindele ba koleka za nini yango eh nini yango ote za musicien mo azobeta musicien ba kasi ba bien net na iti musicien mo akoma ka president peut-être président Congo pas za musicien yango ba boy babi aza musicien ouais aza président ote oh. Papa kanga pona di rien à voir. Donc makambo bino nyoso bozako lobela biso, boye bango ke lelo, tango bako kamata, bino bakangi bino bakotuna bino po mini bozako revendiquer. Ote biso ba musicien ba yembela ka bakonzamboka. Oh, bongo esalini. Ah, bomona te ba Beyoncé ba yembela ba Obama ba nini ba Donald Trump bomona te. Na tango ba election ba France bomona katene ba musicien ba yembaka. Wane za raison te ba kotala ba bino kanga ye kuna lokosa. Soko bani sote bango baza ba kolabo c'est quoi? Ote baza ba très très po bango bako solola ba dictateur balo ba Mexico. Ba solola ba dictateur mais misa na bango musique. Pota bango bako beta musique awa na bamboka mikila poto bafuta ka ba tax. Oh yo msupo sala kate okenda pete cop na yo koma komba po benga ya Laurence Okoko atinda, obenga Ngwanda atinda, obenga nani atinda. Biloko anyo so reverse. Bolu kwa misala po tangu, oyo, le re grave, le lo place vandome, tikali ya mindele. Taba kwa yipisa bino wabina poto jame mwota kwa peksa mwota sali kambo. Yagi na waka kake, mindele bako kipe bino te, bako tikila bino tan, na sanske, bazu watana bino ba examine bino, po ba mwona geno le lo, ezama kambu tango bako jwa bino, bo komprande, nenge nini mokili, eyi. Le lo na minito yo tala, ba konvoke prefe, oyo ya pari wapi na parlema francese. Bako tuna babi me koma yo kamata otika batu. Ba Marilyn Le Pen ba kamati ba sololi batu nyoso ba extreme droite nyoso ba lobi meno. Tro se tro. Leona minito o nyoso aina susia mboka na ila kisi vema susia mboka yunga tumbi. Eloko hawa nakacha poto. Kamata ye botola ye nasonete botola ye ngunda. Botola ye stati nyoso ya nango soka ali refugee botola ali na nasonete francese botola. Soka ali immigre botola ye. Mena suka sa nini, ake ne vraiment na benye sika ko marche pe ako bunda, na ba rebelo ya moni ba kuna, po eke ne maramu, po mboka batu, so ko marche ba mashaka, pacifiquement, na nenge, ozo revendike, nenge na Etats-Unis ali, nenge pe na Canada, to beta na ba Canada, na ba Toronto pe Montréal, to fanda bo moni pe na keno ba kombata ba ko anime kuna na durati kuna, bino batu ba kokota na gauche, ba kabroka nengo wana, ogo kanga moto te keno asale lokote. Est-ce que na combattant na tunika ka est-ce que na banda ko na bino na ba mama tango bofanda ka pena na kata ta na chambre est-ce que ba fete ya rakate bona ba fete na bino ti na ba chambre ba fete ali est-ce que botika yango bo bige no mboka na gere ata fete ya chambre pe to ko sala te est-ce que bo sala ka fete ti na ba chambre no bo ko sala fete musique ko beta bo ko kende kayu o melipe masanga memuninga o kangea notage a beta te est-ce que so monango wapi papa. Il m'a l'air a sonné. Léon a minuto ba na poto oyo ba fanda penza ba vrai combattant o a solo solo oyo ba congolais ba kosaka bango ba koti bango matrice ke musicien muta baby sini nzoka bana bato a poto bazana souci vraiment ya mboka bana souci ba bundela mboka
bana poto na longoli bino na makambo po bino boza pena ba ba ignorant boza bato yo ba kosi bino de kokosa ke komba ezande na ba musicien non komba na ba musicien de komba de makamwa mboka to bundela mboka hein bino boiba ta maele botangi na ba poto français na pono lo poto bokolo ba bokechwa ko lobangote lo poto bokolo ba batonyo so ana ba kombata mususo ba uta kongo ana o yaza ba jalo ba musicien pona nini ba kamata ba mona musicien fali asomi banda ko ebele Farira somi bandako, werera somi bandako, bamoni bakamati, kofira somi bandako, bawasekwera, bajosarira, naba waijichera, basoma bandako, yango kamati batonio soba komi, bajalu. Bajalu, jaluze uti mabe, place vando mekotikala, ya mindele olelo, nyo kalongo, abeti na Belgique. Na Belgique mweba pusa na ite po makamu basagi na France, France deje pesagi alerte, rouge, alerte generale, ki okuti kumbata kanga ye, destination jili, me, aterrissage, ekita vraiment, tangwe kokita, ba okamata bango nyo sombala moko, makala, esika wapi, nda kuna bango, adresa sika, eyi. Donc lelo, na minito yo, alte nyoso ya barbari, boye bake, lelo, mondele akomi na niveau mususu. Mondele a examiné par Fanda. Lelo, bako sa minote miziki zongi totalement pona nini, pona ba betiz. Soki kombe agi malamo, oyo ba kombata ya mayele, ona kope sa bango. Mbote, sika ba ali, sika pe ba se retouvame, ba eba kebi soto yi kontre bango teme po na derapaje ya bato yo, ba yagi nangona bojoba, bangonde ba bebisi komba, Koya kokamata, kozwa basi ya bato, tala komba nenge koma ki basi ya bato, ba okosa la ba misye, ba zwa bato, ba kombata, ba sasi basi ya mabala, ba sasi basi ya bato, sikse lo kola fu, na yutibe, pose sila te, elo konine sila kate. Toki sa wabango eko sila, lelo e silite, lelo e silite, lelo e silite, lelo e silite, komba e siri, lelo na minito yo, komba e siri. Donc, batonyo so, bola muka, peuple congolais, se plana yo, ndenge poto ya gikala, elengi, moto ako tambola, ako beta miziki, bato wako kocha bambongo, ba mama bako sepela, lelo, bokata ba batonyo so, ba aktivite, ba sosiete, bele kufa, na ba sosiete ya ba gardinage, soki mutana sosiete ya gardinage, baka mati ba pesi ye kope ya konser, moko akoti mbongo te, muta restora ba pesi yo, kolambila ba misye, banda ba yeti, moko bako jonga, azu kope te, muta salon, bato wako kende, bato wako sala nini, chateau de ningani, chateau rouge ningani, Bama tonge ningani bino bolinge eswe lokote. Yango moni na FC Bana Londres. Bino mbo banda kombara. Bino sika kombe banda. Bo se organize. Bo zo ba misien. Bo banda ko produit. Bango bino pe bolongo la kobe. Bino mbo ongo di pousa. Soki kombe de pousa. Botindi pe. O msusu pe to di pousa. Soki dokter mkweka wabando jwaka katoko pesa. Me. Bo sala ngope na nandenge ke. Bo la ke sabango ke bangone. Bazo ki kombara bino nandenga mabe. Bino bo banda ki ango ya malamu. Ya batwa maele. Lelo bana Londres. Na pesi bino. Rezo mbo kamata nini. Bo pesa. Batonyo so makambu na bango. Yango lelo na minito yonako ipsa batonyo so. Boye bake lelo komba esili nyo kalongo. Abeti na bao pete nyo so. Elengi andengu wana po. Batu bafandi wabi no. Botika makambu ekomi na nivo ya elengi. Bana poto basi retufe baleli na kate. Yoka elengi ane loketo nyo kalongo. Yalo raso koko agotika ba konser nyo so te. Azagi suna konser nyo kalongo. Loketo wapi ya ndoka sokoko, ako bina patunzo ka mizike ya kinde kumake ya lora e ya lora sokoko e. Ya lora e ya lora sokoko mizike ya kinde kumake yo, olongwe na yafali. Oweko bina lisutu na yanyo kalongo. Mboketo wa bengo, olinga tako ya mbatio, misi mboketo tika ngayi ya josa na muna ekala. Ya josare. Na ebisi bino makambwe iso mwawa. Donc, na eloko la koepsa bino ke lelo, boye bake nyo kalongo abeta ki, mama mbila bele pa abeti, lelo boye bake makamu nyoso, zongi nabo pete nyoso, ya nyo kalongo kutu ata, babu waki ata tondolo te ata, poswa nguba pembe nya kose, ya kitepo belja lingi suti ya ina kanda makashi, taka banoko batu bakoloniza biso. Ba beta biso fimbu ba biko yon kombata lo kwa yo ye baka fimbu ba kanjate ya kala. Ale po ke koloni ale ozo nanu fimbu ya makasi po o komprando kima. Donc elero na minito yo nyo kalongo akamati abeti batu nyo so ba kombani ba komprani. Batu waki sasa o bako yo kaono mizike kufa mizike sila mizike zongi. Batu ya monda nche angola patu bo zako lingabwa na bito mizike nde bo koti bo kamati bo zongi nde toko muna kara. Bo beti misiki batu mbongo msupe Afrika ba ye ba kamati ba koti mbongo ba zongi pa Afrika. Batu kome ba koma kuzwa visa pe ba yaka na bango vakasi metanga ukoma ba weza kiseka kote talabu watoyo.
tala koto banani babetaka non poto ya kabongote poto ya kabongote ba misien bo poto to boite to contre binote me boite prete pe mingi bo interpreter mingi bo tika pe ba kolo ba njembo ba profiter na ba acte na bango pe ba makamu na bango ba sali eza ya kitoko lelo na minito yo bo tika na bino parce que komba esiri komba esiri bato bako benga ba producteur ba bengi werera ba lobino werera Shiko lelo na minito yo werera yo kobeta wapi. Werera na minito ba proposer deja Bercy, Stade de France, ba proposer Olympia, ba proposer pe Zenith. Toko tala, selon ba fanatike, ba tonoso bolingaka wera, boko kamata boko punana, ba sal nyoso ngayi na tangi, at Olympia, de jours successifs, bo ipsabiso, abeta wapi, to abeta kaka tozonga na Bercy, toto kende susu, na Stade de France, sika pena kande ko jala makasi, ou bien te tokamata tokende wapi yalo raso koko Elodie FF Namburg yalo raso koko modele obini yalo ra nyoka longo a remixio yo fali pupape a remixio yo farira e josarera nyoka longo rere bokechura omboka bara tozaka na bara eo continue lelo bana londre boye bake eza ya kokufa Eza ya kokufa, eza ya kokufa, elelo biso tu ina goma, ande na kolo banabino boko mona chambre, nanga ina goma, esika nini, na este, toye awa, eza somo, eza somo. Eza somo, to ina goma awa, to beta ki konser, to beti na stadi lobi, boko mona ba image. Na haki pe na live ba to ba mona ki, to beti na stadi volka. Lelo, Justin, na pesi ba mbote. Na Justin Musanganya, balobi, de fwate Justin Musanganya, moto mbongo ya awa, moto mbongo ya makasi Justin Musanganya, abino kitoko. Bana nyoso boyo kake, lelo, makamu nyoso esili. Esili. Njambi langayo. Bon vouloir engaite, eka bwe ba verite toko lobana, paske mouni lelo, toko mine atan de la verite, Boko si peple mingi, bo yena kusima ya komba, ko ya kosalo beba betizi, ko boto la basi ya batu, ko bebi sedikasyon. Ba komba tabo bebi sedikasyon ya bana na biso ya poto, ya moto bi kombe kufi. Ndebi no bo bomagi miziki, ndebi sobe to bomi komba. Makambwa komba tato kolo bangoli susteyo, be komba ta ya mayele ndeba tikali. Komba ta ya bojoba o, bo sali makambwa mabe, ko boto la basi ya batu, ko bebi sedikasyon po, Mwana ta fongoli yuti basi kota bwe ba gomo ba betizi ko finga bilo kwa ba mama bato ya ba papa bato. Bino moko boko loba, mizisa bebi sedikasyon me bino moko ba gomo oyo boko loba lelo. Mwana moko te para moko ta kolinga tala kumbata po ayebye loko nye ke bimana muno kote. Ta ko fongolo be yuti biboye. Ayo kakai loko ke bimela na yena mwana, mwana gotu na ye mama, eloko boye la kisi nini. E ima be makasi bo bebi sedikasyon baana. Bala ba ebike ba papa ba kongole ba za ba tunyoso ba violon ba papa wana ba kangaga miziki pe ba tumbaka ba bisi na ba nikele reputation mbo pesa biso ba kongole biso atoka bongo te ba kongole ba ebike keno ba to ba inko lata ba to yo ba lingi miziki ba to yo ba lingi ambiance ba to ba kana pom na moto te kongola yi janti kongola za malamu kongola ya violon e uti wapi lelo ba tunyoso ba uti na mai na nzela tirki ba pe na bezo ba yo ka Bercy ba yo ka ba mona Bako tape ba Olympia, ba Zenith, ba sali mitike, ba to nyoso, ba utipe, libanda, David Mombele, yo yebia, kuna na Samos, na Santro Eza, na Kata Grace, Gloyo Langye, Aisho Koko, oyo kendaka ba Kanado yaka, Owen, Aisho Koko, o alia fufu ya mama Olive Lembe, alambela ye, Aisho anapesho bambote, lelo, tala falia kei, Frank Stemaya kei poto, Nana Boduga kei poto, Kenen Piana kei poto, Eske ba misye na bino ba sogi lelo ba koyape na bandeko na bino na poto ba koseperate. Visa pe koma pasi na kongote. So ba mzela ba misye. Ba tuepele ba kombate ba misiki si bangulu pe ba misye. Bangulu ba misye ba bimali banda misike kobeta te misike kobeta te. Moye la poto njela nini. Oya poto na moye nini. Lelo ba kamata ba kombata ba misye. Me ba misye mtu ba mema bino ba poto. Sogi lelo ba boti na poto. Sogi lelo ba fandi na poto. Ezani ona nini. Ipo na ba misye. Ipo na ba mizise, ipo na ba mizise, yangu wana bukamate bele boza na ba poto, mokili nyoso ya poto, ba mizise, ba mima, ba tululelo, ba vina bangwe shanja, bubala, bubota, ba famye bonga pona nini nanzela ba mizise, ma yipuruko bolinko kalende kona yo mizise, yangu moni, tozongi si komba na Londre, ba na Londre, ba organize ba konser, bo ya na bo joba, ya ba oya ba joba, teba, ye na ngona bo joba,
bakamati ba baby si komba yango moni komba lelo esili komba lelo esili komba lelo esili komba lelo esili lelo na minito yo toza su na besoin ya kosala makambo a mabete meto ina besoin ya makambo a balamu lelo to na besoin conscience e kongola zonga o ina mboka batutango yaki oloba na ko traîner pamba pamba mais kamata hein yuzwa kamata osala nini o kamata osala ta formation na mboka bato a poto yo komi wako kose la bebe batuna kine ono waba fute nga minerval te tatua leki yo undi mate papa na biso mutaboko la kaye metala na tu na biso atiki biso metango komi na poto o mboko bako bengano po na minerval te mboko yoko osa la formasyo yoko kamata ufandi na bopete nyo sopo utangi klas biso toko osa la bongo te toye na makambo wa bochoba seya bochoba ya kongole linga wa kongole te po kongole ayikaka enemi ya moninga na ye kongole yango batoba kolingate batoba kolingate Elodi efefe na mburge oyo sankara akoloba na benge na ninge ya o kechura. Komba esili na ndenga ya mabe. O nyoso ebinde kwa kombata luka ye ero azati. Akobima na Madagascar obe Malawi. Po anketo na tan eza mula imingi balobi inyore pewe nefandi balobi esili. Po tango boko sala bojoba na poto boko eba teke non lelo mondela fandaka azako chidye mutu azako tala. Makambo nini oyo fenomeni toko si sango. Yango moni na konser a farira tango e komi na nenga ba metro ba kangi des station metro so mona ngwa ba e bagi ba point stratégie nyos ba be ata botumbi bis to kokata concert ba tumba bis ba tumba pine mondela ba kokata concert e stratégie nyos na mai wo yango moni konser e beti ndoka ba e biteke mondela de afanda ka bagi trop c'est trop leon a minute e sili o lingo revendiquer kamata avion kita na este sikanga na za na goma Kita na butembo beni, kita esika nyo solingo kita. Ube kita na gisasa, sala revendikasyon ayo, etake peple kongole. Yango ana makambo nyo so eluki. Tango bafandi barobike no, leona minito soki olingi o revendike, boke na ba marchi moko pacifique, eh, ezateko kamata, ba moto batwe fandi na garde, lobo pelisa yango, konsyansi nini o kongole we nango. Biso to ibangote, problem nini o yo mondele atani moto na ye, mswaza na patema lali, lobi oke mswa na moto na yo tumbele moto, na probleme falia lingabeta konser. Falia inani. A presidente, aza ministre te, aza depite te, ayi moto te, ayi ka obe alanganzemu. Mwaneza ba jalousi po, soko tali muninga, fali nenga tongi inanda kobike, no, en tout cas, hein, laisse tomber. Babi en tout cas, laisse tomber oh, rien à voir. Yango moni lelo toko lobaka kake bato bozo conscience boyeba potumbi bisa bato biso wana botumbi est-ce que ezabisi ya Congo so bolingo sama kambona boya pena ozu ya vyo yegi sasa kamati no bise otumbi na kisasa pomona pena mondela ko pekiso na malembe me fimbo ko jwande ya Congo na yeso ko lapa poko mona bajar nyoso a bibo ke bimapendana tule mapembele po protopinde petololo ridoda okondi makolo bake no e imabe Yango leona minuto tosui conscience eh? Bana poto nyo so bakosa bana poto babota mena ba 2000 bana poto babota mena ba 2002 o bakogisi ba 20 ans ba 18 ans o bakogisi diran nyo so kombe sala bana nyo so babota makana ba jeune na batu bauchi ba Angola